Ya tozali koloba yango tongo midi pourquoi to sala ka attention moi si abonga kana moyibi te moi si soki ba yebi yo ozali moyibi ezala kamala muté e bendaka ba malheur ki moyibi wana ekitaka même na descendance ba parents maman papa sala ka attention ce que vous remarquez que moi na yo surtout petite fille akoyi maboko milai sala ka tu okata eloko wana pona mokimukolo et qu'on nous crée problème ya lisolo et pesinga i passe ya kosakana te tala mwana mwasi na kombo ya Laetitia congolaise ya République démocratique du Congo na France femme de chambre asalaka na hôtel ayibi collier ya batu en or esangana na ba diamant na yebite na intention nini akena ngona ndaku elukeli ba problème collier wana et bongwani nioka. Histoire vraie et outi ko salama kaka semaine passée na France, na Paris. Oyo likambuya somo boyaya. Nana pesi di solo, camarade na pesi solo to kobeta di solo oh na intelligence parce que les appena récente histoire oyo et pesi madame to kobeta ko rapona ko penda batoy na ba femme de chambre. On le sait, ba femme de chambre belé ba yibaka ba drap ba boulanguette soko ke na ndaku ya mutu congolaise soko moni ba drap pembe mingi wana ba esume ya pembe bloko betala attention à sa femme de chambre te est-ce qu'elle soka yango surtout ba esu aimé et mona pasi et pas ba femme de chambre to ko solo yango awa na émission ya lelo affaire Marcelo to ko lemba yango te yaya to ko kozina ko bete yango marche munene salama kilobi to kosonge la marche wana na émission na biso ya après-midi mais sika to koloba boye Marcelo cousine ki kolela awa botika ko malmener oncle nangai a ko craquer a ko sala boye mais il a déjà craqué na habité Marcelo est en train de forcer des choses parce que il est déjà au bout to tient déjà contre mire mais tant to baba fidèle à l'église à Marcelo na habité conscience na bango ke wapi conscience d'avoir qui comment se fait-il que pasteur entre parenthèses il n'est pas encore condamné présumé innocent mais tant jugement au salama tokoyeba il est accusé d'un crime ya oya mwasi na ye ba preuve to ye nango mutandengo wana ozali kondima a célébrer mariage na ya vous avez que Marcelo a célébrer mariage Marcelo a célébré mariage ya epesinga mutuko soit pour aller encore plus loin. Est-ce que savez-vous que Marcelo kobala o abala ki na Belgique abala ki na identité ya Marcelo tuna cité abala ki na identité mususu na Meria tala makam Marcelo nda finga ka biso bata le banda awa to changer ka ba identité ya abala ki na identité wa. Est-ce que pour aller plus loin savez-vous que gouvernement belge parce que me rappelle ça fait atterrir en Belgique a évité que me rappelle ça koufa. Voilà toute la manifestation, il faut tout multiplier en gros. Et, donc, yo prend dimi, mouta célébrer mariage na yo, et c'est la Marcelo. D'après ma cam, ozo banga pété, puis Marcelo trop potin. Ah, ça n'a expérience, on peut s'habiller, sauter ma balibala. Il nous a déçus. Dans la mariage, oh, Marcelo a célébré. Donc, son ipete Marcelo se tient là pour célébrer le mariage yabat. Nabino va marier. Donc, au moment qui moutou a célébrer le mariage Nabino, ils allaient pasteur Marcelo. Nga epesi nga moutou ko soit. Toko solengo awa na émission ya lelo. Mbote Nabino bandeko balandi ya radio lokoye télévision bisika nyos tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali ko pesa programme oyo. Radio Lokole, ma solo et pas wapi chaque fois to kuta na kapona ko solo la makambo sali koleka na communauté na biso africaine mingi ya biso ba otro baka lingala ngai babenga ngai fiston pelende tata se de ya sa kayo tambola na mokili omona makambo soki likambo na omona te koloba te kezalaka te ko douter pété ya makambo sali na mokili oyo ba congolaise boya les africaines en général bokota particulièrement ba oyo ka lingala ya femme de chambre sali usala ya mabete femme de chambre sali musala moko noble
oyo batu baike kotangisa bana bakelasi kotongola ngo ba flat na Afrique kosala makaminene kasi soki okei mwasi ya bongaka na moyibi te ba femme de chambre to tika moyibi bo tika koyiba bloka batu yo kalisolo oyo tozo bete yango pona plaisir te esalami epa ya congolaise ya Kinshasa to pesi komona ye parce que o atikali bayeba to kotaka kombo ya mboka te to kotaka après komona ye Laetitia une femme de entre 35 et 38 mourouana afin na France na Paris en pleine région parisienne ana mobana na yasana 3 bana Laetitia sa femme de chambre asala kana hôtel moko songolo to kotaka kombo hôtel wana te ba pesi biso kombo ya hôtel wana asa pena ba collègue na ye boyebi femme de chambre de cela. Alors na hôtel wana c'est un grand hôtel grand hôtel ezaka na France batu touriste bayaka ebele batu ebele bayaka na hôtel wana. Alors il y avait un couple wana bautaki mboka moko ya Afrique mboka wana baso bape français net moi anglais on ne sait pas on n'a pas déterminé mobala zaki moi mbinga moi mwindubwe moi sipe moi normal bazaki na katuku bianza balai koyoka solo ya mbongo so modi bango boye solo ya mbongo zobima lokola mutamba yoka solo ya détournement te alors boyebi yango na ba chambre ndenge ezalaka soki boa na chambre soki olingi ke ba déranger te ba femme de chambre ba ko combattre bazwaka eloko mo bataka na porte wana don't disturb te donc c'est-à-dire soki cleaner femme de chambre bato ba kombaka bazoya amoni yango avec chambre na komba na okota na ngai te. Alors na chambre ya couple wana ezalaki te ekomaki ba 9h moko boye et ko sala ke tangu Laetitia a beti porte pour combat non entrer à côté et ça et coïncider que couple va qui prête ba bima déjà ba que ça makambo madame comment ça va madame Laetitia comment ça va pour parce que il y a une semaine déjà wana ça 2 semaines parce qu'il y a une semaine déjà wana yem ta combat à chambre wana ba yebiye ming donc Laetitia azwa rappeler ba mike ba pesa pas mike car ça va pour boire. Oh, Laetitia, tu es déjà là? Bon, nous on sort déjà, pas de souci, arrange la chambre et puis voilà, on se retrouve à des mécans à la corne. Couple wana e bimi na ngwe ki. Ya likolo ya mbetu. Bon, mo mbetu de zalakati. Ezana na bajukoto do likolo wana. Laetitia ba di ko bongisa chambre, abongisi chambre, collier moko ezalaki wana. Na kingo, collier wana ya en or. Na médaille nango ezalaki pe en or mais borné, il y a pas de diamant. C'est pour vous dire que couple là qui n'a mbongo. Laetitia mon nom collé en tête. C'est pourquoi moi j'ai toujours dit certaines personnes, moi la moto musa rosa la naie, moto ya moibité. À cause ça va beaucoup me laïté. Maintenant à moni loko tentation ça lié qui azwa. Yango wana kotika mbongo na porter à batute. Il y a certaines personnes atabaninga ba defisaka n'importe qui mbongo te soko lingi garder amitié na yo na baninga ko defara mbongo pas n'importe qui et puis ko defisaka n'importe qui te zalaka sur que muninga ola defisi mbongo akoyi kozongisa entre parenthèses avant de continuer. Imaginez-vous muninga o salaka te ana possibilité te aye ko defo mbongo mo defisanga deti 200 €, 300 €. Et si ka ko zongo ya sirizate nenga ko songo ezate mais yo ondimi ko def ça y pas na a souffrir déficit jour ya ko zongisa e komi problème tiboko swad faut te uti panan pas muté ko defa to pas muté pesa qui pour yo yebi ko zongisa te. J'aurais préféré à 5 yo 200 €, 300 € def ça y au lieu de ça non na mbongo te mais au kabeli ata 50 €, kabeli ata 100 €. Pour ça on a problème te. Au def ça pour qu'il y a amitié et katana. Est-ce que komi tosoli pembe. Vous comprenez pembe tosoli solution pembe ndengwana. Excusez-moi, on va arranger. Voilà. Yango ça ka ndengwana na vie. Alors, mutu so mona intention za ki yango ya koyiba te, mais tango amoni eloko esali ke epouser akende kuswa. Naka oyo Laetitia ya ebiti za ka maboko milai. Nini, là on n'a pas déterminé. Tant à mon collier, a bongi si peu bien, mouté baga en toumbidi, ndenge bakongo balobaka, azwa collier. Alors, Laetitia su collier wana,
azwi yango atia yango na poche ya ba robe bataka ya femme de chambre wana tanga abimi pe abongi chambre bi aki abongisi ba chambre soupe bien azwi pe koli parce que akutanaki lisusu te na couple wana azwi pe koli wana atia na chambre na ye na saki na ye akenda ye pendako eya ba papa basi na bino ebele bakendaka musala ba mama bakendaka musala ba femme de chambre kaka ba femme de chambre te ce que basalaka bazana ba secret so balinga koloba te. Est-ce que qu'il y a surtout une femme oyo atongaka flat na Kisasa mobile na yebite la poto. Il y a surtout une femme oyo osala ba business mais papa na ndako ayebite. Très dangereux basi ya ndengo. Très dangereux. Vous savez hein, moi c'est mobile basa ba camarade, ba plus que ba camarade. Il y a deux fois au kosa ta ba ba bena musala soko zongi yebisa papa. Papa yebi ke na yebite comprendre te mais na mona yikole moko boye na yibi koli ya batwa. Bon, so au boya ta ko utiliser terme na yibi, yebi ke koli na mona koli moko ya cher na chambre moko ba touriste moko ya na jouer yango papa. Yo kana na vie ya papa. Papa ko sepana ndeko zui, donc ça OK de ko zongisa, papa be ko ya. To beta masolo ya boye belé. So ko da chaîne na so ko na masolo ba légion. O film européen kaka na chambre na kaka na France, ya la France. Azoka enveloppe ya kaki na mbongo ya bataka soki $5,000 quelque chose comme ça. Azwa la mwa kedaka Angola. Na Angola kuna papa wala utazonga tuna enveloppe la bona ya ngote, mais papa wala kobaka mari de nuit na ye. Ata fa na moye aye feti. Ti asake ti ayebisa evoa na kosale la yo timbongo na ngai ekosila. Il faut faire très attention quand tu es femme de chambre. Ba tentation à la kebele. Letisa comme nanda kuna kolio na esi mbala ebete atika ngo la kata saki na yo wana donc oui, bien, femme de chambre, très fatigué, très fatigué. Alors, Tikangwana, a bon si beba, na kade a papa, bake kola tango, bake kolala. Bake kolala. Laetitia Siko, na ba 1 heure, 2 heures, ba 1 heure, 2 heures, a Sutuki. À partir de 0 heure déjà, a bade ko ima, ba doto ya bien, tout le monde a mutazo sur tout le monde. Ya ngona epsa ka o ya. Kolinga kate 0-1 beteli au lala. Bon, le kambouté, ce qui pongue le guillemets, kolala kate sans pour autant au sambela. Po! Sans prière, mawatro. Il y a des locaux mokote ko sauver on a vu qu'on les prier. Na yembaka yango chaque fois. Lo sambwe futaka ya Lo sambwe polakate o. Ya. Les gens vont sursauter. Nini boy, tia comme le niveau ganga. Eh, nyoka, Chanete baloki nyoka, nyoka. Oh, na se a pongi. Nyoka, na moni nyoka, Chanete baloki mboka, tala nyoka ngoyo, nyoka zo linga matilanga. Oh, nyoka nini? Oh, mbale suka la muki. Laetitia nini? Boul Laetitia Sutuki. Ko sutuka Laetitia Sutuki, ndenge mo bala simba kiwara, Laetitia comme le kola a perdre de tête. Nyoka, ebaluki nyoka, nini, Chanette, ebaluki nyoka. Oh, papa tu ni mais, Laetitia, Chanette ou ebaluki nyoka, wa, Chanette a nini wana. Elle n'en revenait plus à comme le cola, moi va vide na mutu. Laetitia, tant qu'on veut un beau côté, baïke, baïbino de solo, oh, t'es pas allé ressente, hein. Pour la plaisir, pour la couper sa réputation en côté, mais pour la kosunga, et si ne quoi qui yoko yate bino ma femme de chambre, oh bon mais ça n'a ko zoabiloko na hôtel, na auberge, et si ko ça la attend ndako ya mutu, avant ça loko ya ba sengaka, et loko ya mutu so rande moate. Alors bana muki na papa ba paga ndako, ils étaient obligés ya ko benga ba pompier, ba bengi ba pompier. Alors ouais, bah pompier, bah yé. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Bah pompier, mais qu'on s'en a beau sur la baquette à un hôpital. Dans la hôpital, ah, papa a compris que ils sont africains. À ce moment-là, nyoka, Chanette Baliki nyoka est spirituel. Qu'est-ce qui ne va pas? Mbalama papa benga pasteur na bango. Il y a encore de vrais pasteurs na Poto en France, dans Paris, hein. Il y a encore de vrais pasteurs. Na autant à combien pasteur ou ante ba pesi n'importe quoi pasteur ou ante mais abiyo to bengi pasteur bon na boy na auteur ou pasteur parce que pasteur ba tintin mais il y a encore des vrais pasteurs. Nous sommes parmi les rares personnes au babino ba pasteur il y a un vrai bazali mais yeba yango 99,30% des bazalaka ya faux
Il y a vraiment 0,70%. Il y a qui est few of them. Solo. Et peut-être le pasteur, oh, il va bien qui a par exemple few, oh, il va bien qui a quitté quoi. A benga pasteur. Na ba erwara ko ba ina ba deze pasteur ayambi. Amani ko bonde la kuna bonde la ça no hôpital la bonde pasteur la bonde li. Bon ça va. Nous allons dans l'hôpital. Pasteur a démarré tout cas. Il y a encore des frères pasteurs. Tala musala ba pasteur ya ngona ya ko kamaka ba mpate. Ba ko ba l'hôpital ba ndi ko bonde. Ah, tango pasteur a bonde a intercéder a commis dans l'hôpital. A tout mobile à Laetitia. Ah. Tango singa matolo ba chaînette e baloki nguma e baloki nini nyoka linga akeni ala na yebo wande wana nzamba tedi singa ki ndire chaînette moko est-ce que azwa ki chaînette te na musala esika salaka est-ce que au fouiller na ba bagage au na sac na mais uteke nango on a fouillé te bon zonga na on fouiller na sac à main et puis pourtant ni alini batiki wana en réanimation dans les urgences n'est-ce pas. Pasteur atikali wala pour ça intercession l'hôpital. Mobali a zongi a mama Laetitia. A zongi a bongsi bana atiki bana classe na tali si ba luki. Ayeko lukati na saki oyo mwa saki daki yango musala Laetitia amoni collier. Collier wana chaînette amoni yango. Chaînette est-ce que ça chaînette ote? Oh chaînette moi stanga te na yebi chaînette ote. Est-ce que ça chaînette ote par hasard? Azu yango akena l'hôpital. Ah, atali. Est-ce que chaînette yango ça yango yo? To yango ote? On ne sait pas. Mais après prière, Hermoko Laetitia a s'allonger, à se calmer. Pasteur, na mobali ya Laetitia, ba kei na hôtel o mwasi na ya salaka. Ba kuta na manager na bango, mokonzo bango konso, Laetitia mwasi na sa maladie konso, yoka ba jouer pe la sagesse. Ah merci parce que l'homme doit protéger sa femme. L'homme doit protéger sa femme. Qu'est-ce qu'ils ont dit? Oh, moi, par méga, moi, ça maladie à Koyate, à sa maladie à l'hôpital, à Jumo Malaise Moukier, à Ebisingaï, par mégarde. La chambre moko abandaki ko komba, à monaki koli oyo, à boyaki etikala wana pour peut-être soki ba kolo koli ba yoko lukango, mutumso akoti ba kote yango azwaki yango asimbi pona aya kopesa bangolobi alors bien comme bakawana chaque jour et elle devait en principe vous remettre ça mais à comprendre était à Bossani et puis malade des yeux na butu à l'hôpital à monique soki a oubel lango et cause en la intention à mabe avant mukolo koli à loba ta la sagesse ya mobile bon ah c'est vrai non c'est vrai Laetitia mais comme dans la chambre na troisième niveau oh ça va la benga ko chambre à Bengat, à Chambouana. Alors, oui, est-ce que on a les gens ici qui veulent vous voir? Mobile, il y a Laetitia, on dit, oh, forme le chambre, ah oui, Mata. Pasteur à Mata, na mobile, il y a Laetitia. Manager à Tikali. Parce que mon kolo, Koliewana, a MC manager à Tikala. Mati va comprendre la chambre, on a expliqué. Non, voilà. Tala mwasi na ngai a beti lisolo a kosti a bombité pour comment dire makabya busoba déjà oh tala mwasi on est ko ganga boye on a fait ce car on a beti na abi voilà bino africain boyo kakate bino africain boyo kakate tout africain bonzo akayeloko ya mutute wala kolo collier papa ne mbinga na mwasi na yene ngabeti la oyebite batamukil ozo différent. Yoko zoeloko ya mutu ka ndengwa sa otuna. L'intention ni. Heureusement, nzambe bosambela kasa makasi. Moi je vous dis vrai. Je vous dis vrai. Soki est là la kasusu. Et ça la 3 jours. Mais moi c'est d'ailleurs elle allait payer pour la couliwana. Mais là okima parce que Laetitia Oyo a sa femme malam na kabela eba mbongo. Na kabelaki ba 100 € presque chaque jour, ba 50 € chaque jour. Tala, azora ba 100 €, ba 50 € ba mettre à l'isolo papa pate. Basi oyo. Basi basan ba secret moko ondimate. Ondimate? Abi pesa nga kolio wana. Momo sto eloko moko esala bela ete. Mais
yebisaka ye asimbaka eloko ya moto te. Ya certaines personnes oyo kutu ndenga so yikoli oyo alinga yikoboya na yebimaka mwate puis oyo linga okomela ye elinga ozala mabe. Mais pour ça film gentil to juste récupérer yango. Tant qu'on récupérer yango, on ne sait pas bon. Abi amonaki moi geste moko ya bien tewana. On ira à libérer, il n'y a pas compris geste tewana. Ça va qui? Papa wana abimisa 200 €. 200 €, après si ça non peut ça y est, la nègre comme rapport à pourboire na ya lilo. Pasteur habité, merci. Donc ça les a erreurs en tout cas merci beaucoup biso ba ya a flatter kana flatter ba bo 200 € ba bima ba kenda tant ba okita na pas kitina est sincère. Ba comme la réception malamo ko hôpital e benga bango. OK non moi na yo ala muki ba ko sazo luka mbal na ye. Et ba kenda l'hôpital kuna. C'est ainsi que moi si abeteli bango abi non. Na soki kone wana ezalaki na intention ya mabete bon na ebité lo ne poussa ki ngai na zoengo na mona ba bijou atika na bongo saka na ebité tala comment est-ce que diable lui avait tenté. C'est pourquoi j'ai dit yaya yo père moko na makatuku bianza makasa nkembo osa na ndaku ya mutu osa na restaurant na bar na femme de chambre à dolobana omoni o mutabosa di atiki mbongo likola mesa. Bokati kat abosani yango abosani te a certaines personnes batantaka batne atiki yango na nko po ozwa mabe eyela yo soki omoni eloko ya mutu bazwaka te batikaka yango ndengo wana kozwa te ozoko dans quelle intention oyebite qu'est-ce qui ne va pas atiki yango na intention nini. Oui c'est vrai mais si bakobosana mais oyo c'est abosani vous avez une intention mabe au combien lisolo oyo ya Laetitia était ya yo to beti yango avec beaucoup de réserves congolaises ya Kinshasa. Moi ne bandal Laetitia donc on a des détails parce que ils avaient pas malamu te et mutapesi yango non en tout cas donc on a des détails pour ils ont malamu te et on ça vraiment mabe voilà soit Laetitia yango wana affaire ya pasteur Marcelo Tunasi yaya ça fait couler beaucoup d'encre et maintenant ça va faire couler beaucoup d'encre et ça continue ngana so sepela po tokoboko masika na shuka. Pasteur Marcelo doit payer. Tokangi assassin te. Tokangi bomité. Mais, ma preuve, ma lobanae moko, et d'autres ça que Pasteur Marcelo a suspect dans l'oué maman blanche. Au fil du temps, le kouta ya kana sincère, il est commis, il est copine, mais vérité ya l'escalier est commis. Tu yebaka awate que maman blanche akendaka tu veux voir qu'il y a en Turquie, à ce moment-là, il y a en Turquie, à Istanbul, à qui on s'en a fait une opération. Opération, on y a bouquet, tu es baraté. La cause de la maison, on a pour regarder mon. Au fil du temps, tu as découvert que à Kendaka Turquie, à côté, à Kendaka en Belgique, et bateau à Kendaka en Belgique, va témoigner, va témoigner ce qui s'est passé, histoire de les caca. Il y a aucun de Belgique. Il y a Makambu, Ezali, Ebele, Ezali, Légion, situation Oyo, il y a Maman Blanche. On a quelques audios. Est-ce que vous avez que, excusez-moi, est-ce que j'ai quelque chose à vous proposer ici, Bongolande Yango, Tolma Makambuza Ebele. Alors, est-ce que vous avez que, Pasteur Marcelo, malgré d'être coincé wana to yebi ka komi na suka orgueil muté salaye yango aze bata ko sala ndenge ni dai kusina yake loka botika onkela ngai boko krakise boko sala bo yaya nalo akrakete ako kraker pena do ti na ti Marcelo doit nous dire maman blanche akufa kena to senge belete. Tu as vu que Pasteur Marcelo, nous avons compattu avec lui, la décès Maman Blanche, Maman Blanche, il a dit tout haut, Maman Blanche, mais ce qu'il y a du monde entier. Mais qui était sur notre love? C'est moi. Oui, tu vois un moteur. Marcelo, bravo, attends comme Maman Blanche, au salé que tu es Maman Blanche, mais ce qu'on a Koufi, tout ça, on a canon Maxilo. Il y a ça, Maman Blanche à Koufi. Bon, certificat de décès à Mozawapi. Il y a un liwa original. Bon, ce que ça dit, on a ça qui bisoana. Bon, combo, et ma parente ndengenini. Ils ont absolument moutou qu'on soit. Bon, ma question c'est belé. Sikoyo, rapport médical, les alliés wapi. Hein? Passeport à Maman Blanche, les alliés wapi. Hein?
Donc, il m'a pas quelque chose de belé. Merci na bande ko organiser qui marche. Justice pour maman blanche. Et les gars qui successful. Qui toko. Marche à Brutal, on a émission tout à l'heure à 14h. On a dû parler sur Marche Wana, comment ça s'est passé, tout ça, il y a des commentaires, et puis bah révélation sous les coulisses. Brutal, on a émission à 14h, ne ratez pas des spécial. Justice pour maman blanche. Beaucoup de Kayango. Kassi, bah révélation, ça est belé. Makambo est pasteur Marcelo. Vous voyez d'abord que pasteur Marcelo, malgré Makambo, Marcelo, Marcelo Bangate, savez-vous que Marcelo parlait qu'il y a un problème? Il s'est allé marier illégalement. Marcelo a fini à un étranger, awa, tu vois à Kangunda, tu changes à Kombo, tu quittes à âge, quand tu es à Luana, oh. Nous avons par exemple ligne. Alors Marcelo a abé libomo. Est-ce que vous voyez que Marcelo n'a pas qui na Belgique ou a bali na identité à Marcelo, tu l'as cité, na identité Moussoussou. Donc Marcelo, ça n'a pas de passeport. Je ne sais pas. J'aurais appris, je ne vais pas confirmer, nous sommes en train de faire des investigations de Goyeba. J'aurais appris que Marcelo a balaki na identité Moussoussou, na identité Marcelo. Et j'aurais encore appris que Marcelo, Maman Blanche, ndenge attaqué na Belgique wana. Gouvernement belge yebite que mutumo congolais moko atterrissé qui awa akufi ayebi angote. Parce pas maman belge ça. Jusque là, gouvernement belge yebi que maman Blanche nga kota ki immigration azaka na Belgique. Nzoka ça kufa. Est-ce que na yebite balobi Esther azali belge. C'est vrai ou c'est faux? Je ne sais pas. Est-ce qu'elle n'aurait pas utilisé aussi passeport et maman blanche de Makamoussous? Dans la Goutseki, dans la Koumamba. Ce qui me cœur, malgré Makambu Oyo, malgré Oyo, il y a certaines personnes, il y a l'église Ouana, l'église de Marcelo. Azon Nima Marcelo a célébré le mariage d'Abango. Le mariage est sacré. Qui est celui qui peut célébrer ton mariage? Moutou Aza Souye. On ne dit pas encore il a ça, on n'a pas dit ça. Donc c'est le jugement dernier. Et il y a jugement à Batamukili, il y a un zambie, tout le monde. Il y a mis sur les réseaux sociaux, tout se plaquer contre Mir. Moi, si à Koufou, dans ma circonstance, auto évité. Moi, ça a été une attaque normale. Guillaume à Koufou, opération bouquet, crise cardiaque, on ne sait pas. À Koufou, il y a nini. Azan n'a pas de problème. Le couteau dans le monde qu'on a eu, kofinga ba maman. Mais on dit à célébrer le mariage d'Abino. Honte à toi, monsieur. On dit même Marcelo à célébrer le mariage d'Ayo. Vous voyez que Mario, Marcelo a célébré le mariage. Tala. Yohan. Marcelo. Et voilà comment est-ce que les mariés sont contents. Ces mariés sont très contents. Marcelo a célébré le mariage au Yabango. Marcelo qui est souillé. Marcelo a sa dignité. A sa dignité. Il y a un mariage. A sa dignité. Il y a Kobate Alibala. Marcelo qui parle des intimités. Marcelo a son intimité. Il y a Linaye, Namiso Abatou, qui a perdu la tête. Bondima a célébré le mariage d'Abino. Honte à vous, messieurs. Honte à vous. Marcelo a célébré le mariage. Mais évitez. Donc, vous dites, les Congolais sont comme la souka. Marcelo a célébré le mariage d'Abino. Marcelo qui a des problèmes. Ça tire de partout. Bah secret o ebima ki o ebo mama na nkuku e bandi ko mama Marcelo. Na otela no audio mais n'oubliez pas laissez nous audio à 27 minutes on attend na tia ngombo ziki. Et ko kata makambu tu o. Avant la tia ngo il faut comme 60 000 abonnés. Ceux qui comme 60 000 té na otaka pe na ngango. Donc to s'abonner massivement, tika commentaire loba. Tika commentaire, tia aimer donc to comme 60 000 rapidement, tout s'abonner ko. Tous s'abonner dans la chaîne de votre référence. Awa, na kotika audio, na audio oyo. Boyo kama kamia somme.
Suivez ça. On va suivre ça. On va suivre ça ensemble avec vous. OK? On va suivre ça ensemble avec vous. Makambu Oyo, qu'est-ce qu'on dit ici? Voilà. Et il est le pasteur Marcelo. OK. Nounou. Hein? Nounou a ça le nounou a secret. Secret à liwa et ma place. Moi, nounou y a ma cercle. Moi, nounou. Toi, là, Makambu Oyo, nounou a le baki. La vérité, nounou a le baki. Concernant voyage à ma blanche, on va revenir. On va suivre ça ensemble. Suivez. Marcelo Mata kita nono sa lobby na he. Voilà. Et loko ko bombe za susute. Ya Christophe déjà sa lobby, nono sa lobby, nono na minicho nono ba bombi nono. Nono ko mona na te. Bom mata bo kita kende ko intimider famille ba nono. Ndongo za ko intimider wana. Nous n'avons pas parce que nous n'avons pas vérité. Nous n'avons pas li solo. Nous n'avons pas ma cambonnion surtout. Ti nenge ba bimina mama la bango ba kende na mama bango hôpital te. Ba fanda ki na hôtel te. Bango ba fanda ki na kata appartement boyo ka bien. Ba fanda ba sola bango appartement ndaku. En plus il a assez. Parce que bango na rez de chaussée na C. Tant ambulance yé, bango na maman blanche ba solo li na ba 23h tant on va expliquer makamba tabir. Nunu ye na on encercle yeyo. Nunu ye wana. Tango bango na tabir ba koti na chambre ba kelala maman blanche papa bango ndundo mukolo akina ba aye lundi. Bafandi pe ba solo nini tout ça makamnya soto sili. Tango sili comme na ona butu. Wana lundi. Ya pa koti na tabir ba ke kolala na nunu. Ba ona ndaku ngoza ki a 3 chambres. Avant bakota na ndaku bakenda basaki no ba chana Turquie bilamba blanche ni to sika yango Marcelo akangi yango bomo na mikolo yo bomo na Aisha zolata ba sentir ba guti nyonso to na za blanche za yete bomo na bilamba Aisha olata bomo na ka bilamba ba griffe mikolo Aisha olata biloko ba griffe trop en plus chose grave bizarre bazali ko moko na mama blanche balata 41 du comment na maman blanche ça qui va monnaie a changé ba mosika pentena ya banda la ta rouge wana wala ta ketenga makiwana o ele kake na munene so qui ba monika ka changer a comme na ba chaussures ba basket ya ba Gucci ya ba Louis Vuitton biloko maman blanche déjà bon monia ndisi aliboso na pesi bino elamba mo bo alata keza ya Zara boza noir pembe ate ceinture ya Gucci likolo ya maman blanche o basomba ki nunu déjà bando bimisa en tout cas ndundo mukolo wa mutama be te oza mutama be comment biloko mwasi na asomba ki te alinga ki mamote boti kabiso to loba alinga ki mamote ndundo mukolo alingaki mama ote poso ki alingaki mama oberso sa makambo osala te boki ndoto prophète ana o alobi utaki kolota o alobi aloti mama blanche azolela fandi na se ba lokolo ne ezosala parce lokolo evimbi azokoko benda lokolo te azolela yesu ko ayetanga moni abi oh blanche ozolela nini abi na okoko telema te lokolo pasi a soutenir blanche atemisi blanche abandi okende abalukala nsima bo amoni ndunda mokolo pasteur Bartaza asimbi libanga molo munene akitisi na lokolo ya mama blanche na ndoto na lokolo oh mama blanche azobenda ya pasi par lokolo ebukani mama blanche akiti suna se afandi suna se ndundo mukolo wana vision au pasteur ana otukomona bozana chama vandate moto moko sa pardon Yaya les carottes sont presque cuites. Ndundo mukolo balobi boy tant pasteur ana bien moni vision ana mbamo atelemi bandi komituna bi liwa ya mwasi oyo ifo ezala mobali na ye ayebi liwa o wana na ndoto shukaka mama me boyoka sikoyo makambo nini sikoyo nunu alobi boye ntango baye bakomi na Turquie mama bango apemaki te basola bango appartement pa tata na mokolo bomoni pasteur ana baotanga nkombo ya mokolo ntango bazola bango pasteur ana amemi bango bakesaka bacourse bake basali bacourse basisi osala bacourse asomba biloko nde nyonso to ya bagriffe
Asobi ba robe na ye ba ceinture ba nini ba chaussure ba biloko ebele aye ba ye na omba mona ndako ba koti na ndako po ba ke ba umela na bango te ta ba ye ba koti si na ndako lundi papa bango aye ta papa bango aye mama bango siko tanga comme na butu ye akela na tabir mwana ya bébé tanga akela na tabir vers 23h ma blanche aye à côté na chambre na biso abi soka leli na kata butu pesa biloko ne oyo alingaka po alia po ya komi kosala ba akomi ko réagir bien te soki azo ayoki nzala ali mama problème ezate na yoki esili nunu yeyo yo mtoto nanga nunu yeyo asimbi tabir na maboko na yeyo na sima mama blanche atamba komi na Turquie shika mama abi nini abi abasolo ne silim kata ba telefone na mama blanche leli mama blanche ando so na salon afandi na kiti au so na mama ba on appelle vidéo basolo la ki penda abi basolo la ki atatiba 1 heure basolo le silabi mama la lobi na kobenga yo ko se déranger te esili allez mbala moko mama ba ngaki kolala kelala vers 5 heures po bazaki na appartement assez bata ambulance ye batu ba ko tarandako nani nuno la muke yokika mouvement bien te na kati ndako tu nena ngoli susu papa oh non mama sali malaise ni tout malaise ndenge nini na tabir ya memika tabir boy na robe de nuit on prépare toi lataka nana kena mama nazotinda voiture kwa ko soyo po kaka lelo tozozonga bi tokomi kaka lobby mama na maladi lelo tozozonga nde ote mama ke na hôpital ba ke ko soigner abi oke mama ke na hôpital te na ndenge mama abimi wana basimi nzela ba ke na papa la bango na pompe funèbre ba komi la pompe funèbre na ndenge ba che corps à blanche ba mona cercueil makambu nyonso tuni tout ça ba billet nyonso to zaki da préparer dans le waya blanche Marcelo e ba kiango banana Kishasa que non ufa basombe daba cercueil makambu nyonso tout na billet ko zongela Marcelo aki na billet ya aller per retour aki na billet aller retour na ça y lundi a kozonga mardi bongo ozomona ndenga yaki alonga kuna alonga dimanche akomaki lundi wana afandi mardi fazonga yango wana bazwi corps ya blanche bake abi bakende na blanche na nini te na morgue te mpona ba 14 temps bazwi ye bazokende na ye na ambulance atuni wapi mama o mama koki te mama akufi nuna abi abandi kolela wana bongo corps na o yango wana na ambulance abi bongo na Turquie bataka batu na morgue te o noto kendane na morgue balobi comme aza étranger moi batia na morgue zate luwana eza clair te faut ba enterrer rapide sur ta robeba nuna lobi mayele silinga pourtant tokoma to bakomaki bafandi baservaki mama na bango ji ya komela et pas pasteur ana mukolo o atambusaki bango bozoyoka batieli ya bango ji ya komela bayeli ye baservir ye ji amele il faut pas alia il faut pas ça oh non maman babiloko nyonso to eza na frigo ko se déranger te soko za na posa kozwa ozwi ji wana amelaki il faut ezalaki déjà ya kobeba il faut ezalaki déjà ya kobeba vers wana il faut ezalaki déjà empoisonné nde bomoni ke mama blanche alali alamuka susu te bakena nuna zokama bi liwango euti wapi na mbala moko boye na aéroport ta bakomi na aéroport na nde bazwaki avion na ba après-midi bakomi kuna na ba 0 heure kokoma bakomi na somo wana ye azokoka te ayebisi nunu ndunda mukolo mbongo oyo opopozaki nunu opopozaki mbongo mpona nini opesaki ye mbongo mpona nini afanda nie alobeloko te yo moko koexplike liwa ya mwasi na yo opesaki ye mbongo mpona nini shukela mama makambo ezali panzelanga video Marcelo mbongo oyo opopozaki nunu opesaki ye mpona nini tala liasa $, alobi azalaki na mbongo ebele na basaki na ye azalaki na mbongo ebele na basaki na yaya
motema ezosuka motema esuki masolo ayebaki atamboli na mbongo nde azalaki bongo babi azalaki atala ba $300,000 na kati ya nini na ye donc nini cercueil corps ya mwasi na ye talaka ye na DHL na DHL na Air France na Air France na DHL basombeli nunu nini oyo nini billet nini tout ça Dundo Mukolo, $50,000, $50,000. Oh, pesaki. Nous poilo beloko, ta fan na yoko expliquer. Liwa ya moi sino ezaki pona nini. Yo yaka yako expliquer biso. Nani tampa komi mwalo bezate. Na otala bino ye ata lobby bien lelo na ata ba 21 ba 22h na otala bino. Tant bayaki bomo na nunu ndenge ni azokama asifika motema boy akokate ti ba ozwaye bakakisa ke de amonoko na avion alobi ya mataka business te ba matisa business c'est vandania kolobelo te ngamo na ko expliquer famille ya moi sinamba ba pesi €50,000 bijou bonsoir €50,000 na enveloppe ye pa fandika nya zotala ayebi ndenge nini Blanche akufeli te ayebi liwa Blanche azalaki makasi azalaki na makambo nyonso tout bien tout ezalaki bien abi ata motu pasi ezalaki te boye ezalaki te nunu ye wana yo mtotu naka yeyo nunu yeyo asimbi tabir na loboko ne na se nunu ye wana tout Blanche azalaki bien. Voilà, est-ce que vous voulez qu'on continue ou bien on peut s'arrêter ici? Nous va encercler. Est-ce que vous voulez qu'on continue ou on s'arrête? Bon, tu as un tout petit peu et puis on va s'arrêter, hein? Voilà. Dans ça qui vient, et l'ôté. Oh, moi, tout passe l'ôté. Oh, malaise, est-ce que tu as qui malaise, moi, ça l'a hernie parce que bango bazaki na ba 23h. Tiens, on soit na maman, bango na ba 1h. Même maman, bango. Tanga solola atuni utabira za wapi abi mama yewa na kunaza na mama na pe ye na tabira memi tabir bo ye na tabir liboso ya caméra la kisi ma nkoko na osekisi ça va et si lui papa bango da côté na chambre kola na kaka mama bango da kela la bongo feza la Marcelo batala tina matoi famille à Blanche botala Blanche tina matoi il faut ezala ou bien bêta qui tonga poison na litoi ou bien a bêta qui est a injecta qui est ba goutte de poison na monoko na seringue faut botal la Blanche bien basa la autopsie bien sikondo toyoki que non babuki cimetière côté assez au moment où côté assez na côté oba chaba nini ba côté oba cha oba koma ba nini na ya mama Blanche ana na mama pandiana babuki wana penza babuki babi ba ningisi penza c'est comme si ba bimisi corps ya Blanche c'est comme si exacté non voilà accessoire voilà c'est un peu ça donc justice pour maman Blanche. Ne ratez pas, tout à l'heure là, on va revenir sur ça. Il y a encore une africaine. Hein? Est-ce que vous voulez qu'on propose ça tout à l'heure là ou bien Dengenini? Les gens parlent de Marcelo. Hein? Voilà. Vous voulez qu'on propose ça maintenant ou bien on vous revient dans quelques instants? Marche Samaki, hier, c'était successful. C'est Plaki. Comment est-ce que cette femme s'est déguisée en maman Blanche, voilà. Voilà, souvent un extrait, mais on va vous proposer ça tout à l'heure. Voilà. Voilà, nous allons revenir sur ça tout à l'heure là, dans notre émission, il y a 14h, on s'arrête ici. Je répète, sur la femme de chambre, reste à la attention, parce que moi, si abonga kana moyibité, ma bé et koki koye la yo pour rien, le kola et comme li de kolabiso Laetitia Abiki pour na kaka nzamba la kina isnoté, ma bé denge koma ti na ti.
Partagez cette émission, mesdames, messieurs. Si c'est la première fois, au mon avis, surtout ceux qui s'abonner. Tout s'abonner, quoi, au s'abonner, ah, ouais, kende peut qu'on s'abonner na deuxième chaîne nabiso. Hein, car na YouTube, Afrique Masolo TV, au s'abonner peut qu'on a. Tout s'abonner peut massivement na TikTok. Parce que belle belle quand tu pas vu na TikTok, on sera live tenenu. Avant tout, on va live na TikTok, il faut comme 5000. Tout comme 5000 followers. Allez. Tu vas dire live na TikTok, tu vas na là, macho, quoi, macho. On se retrouve tout à l'heure là, à 14h pour l'analyse. Il y a Marche Oyo, Justice pour Mama Blanche. Oh, pas pour Benga, on go Benga, à 14h, Benga, on a live pour la Justice pour Mama Blanche. D'ici là, portez-vous bien, santé de fer à tous. Chap chap et tchara.